Bon, on n'a pas le choix. Lelo, libébae. Lelo, libébae. Donc, nous avons 15 minutes parce que nous avons une course au sala. Nous avons vraiment une course au sala. Donc, nous avons 15 minutes à Pamba. Donc, 15 minutes, journée de Lelo avec le Dama. Journée de Lelo est très chargée. Nous avons reporté direct au lot. Mais par respect, le quoi on appelle ça qui va pour rendez-vous, na coquille peut changer. Mais nazaka a pour 15 minutes, Nicole Niki. Nazaka a pour 15 minutes, pour 15 minutes seulement. Donc c'est comme quand 120 na lobi na le cambo na yo loba et puis na kei. Donc nazaka ka la Kisha. Arrête le Dama. Coucou bébé. La Kisha Wilson. Bonjour. Bonjour, nous êtes comme à 120 à Pamba. Bon, on peut partager pour Pananga. Malgré la Congolaise, bonjour. Maman Mokondi, bande la monnaie que vous soignez à Kuna. Bonjour Nadine Sona. On peut une minute à partager. Là-bas, on peut ça. Babi Béni. Oui, pardon, moi, non, il y a qu'à partager. Awa, bongo, nakota, Miklet Bukasa. Miklet Bukasa, kamoko. Yo, Dadi Bukasa. Dieu me dit merci. Bon, il y a pardon à partager. Yo, ils ont montré maman de ma casse et regresser pour ça. Le coquille. Amanda le coquille, regresser pour ça. Tout ça là. Bonjour bébé. Et comme tu as le coach à Côte d'Ivoire. Bonjour bébé. Nous avons des connexions. Les amis ont déjà passé. Nous avons partagé à aux Simbaté. Donc, on a évité ce appel de l'écart parce que connexion très compliquée avec Kinshasa. Connexion ma bé Agnès Coiffure non bima et kabalexa ma plus de peine ba donc là tu vois c'est ça yo kabako mo mes abate belete on a bima mais balexa ma plus de peine ba Agnès Coiffure pour nazaka na 15 minutes na comme deuxième Marie-Laure Kaboli Karina Baninya na yenyo so ya kala pona ni bon na Karina Mbaloba ko kabwana te pona bino ba so disant mais activate ndini ya connexion ya te madame so na chani ono okolala ngai bon Madame Agnès, je dis à téléphone, tu as un numéro de bien. Elle est déchargée. Il a activé. Une activation est activée. Tout ce que vous avez bien en DNI. Vous avez compris comment faux réseau. Vous avez activé. Mais quand on a bien en numéro, on a enregistré quand? Na WhatsApp. Mais quand on a WhatsApp. Bon, nene ya kokabwana na Karine te pona bashuna bazaba ndeki. Bon, to comme 208 non, na kaka na tala so numéro WhatsApp et so leka pour so to bandi m jusqu'à moi 5 personnes bon dans ma question et ça que na répondre pour na ou me la té vraiment na so ou me la té tout à l'heure qui dirait qu'il attend ba kombo na bino so bosa na ka kombo ya génie de trop et pourtant à ça soldat na ye ya makasi kiwana Kaboli Karina Yvette Kalombo Konami, vraiment on a là Yvette. Bon affaire. Beaux affaires. Oh, Bakabonatin. Karina Yvette Bakabonatin déjà.
Tania Lo, je t'aime aussi. Madame. Mais combien de matin? Bon. Nata Souli. Eleki. Ah oui, là, ça vaut d'accord. Ma pas ma raison, numéro yango yo. Madame Katano. Et ça 257 hein, Nasuka. On dirait yango. Numéro yango yo. En tout cas, je suis là que pour 15 minutes. Numéro Eleki. Bon. Numéro na tiwana ya orange na épinglé numéro on a épinglé des numéros au bobenga nga so bobenga numéro na ngai on a tient la page et kokata live donc naza kutu na temps mingi te parce que naza vraiment na parcours au sala s'il vous plaît bo edenga po naza te naza ko tanga ba commentaire parce que naza ko ta soki numéro ekoleka s'il vous plaît bo edenga bobenga nga numéro on a épinglé bon bande ko basi mingi eza basi mibali baza mukie ba fanatique ya Karine Mokonzi la parole non lo banabino eloko moko na vie il faut pas bomona bando qui partout maman na bando qui partout te et ngana za wana te pour na ko se justifier naza même pas le temps de se justifier mais ngai il a eu courage à affronter bino na affronter bino po makambo bino bosalaka oya ko salelaka bato ba émission ko fingaka bango ebeba nisi Karine na bato ebele. Moi je suis d'accord que Karine a yé baraté tant bino bosalaka ba émission parce que ils ont une émission mususu bosala bo finganga ou bokotsa kombo nanga yekutu muta aprenanga misusu pe bofinga bato mususu baneni na benga bango obenga pe boina sa wana na oyo kanda bengi mutu balusi maloba mutu mususu ba bengi abise tika ko finga bato na kombo nanga après boko continuer na binoka parce que bino mingi ba o basaka na YouTube bosaka bongo na ba intérêt ya ba vue na bino mais boyebi te ke bobebi c'est la kaye makambo ebele oyebi yani loko basomba ngo na mbongo te quoi amour vrai basomba ngo na mbongo te respect basomba ngo na mbongo te personnalité basomba ngo na mbongo te bon moto basomba ngo na mbongo te et ngana saka hypocrite te na batu o bavandi na ngai bayebinga nga soki likambo eza a eza a même soki ngai naza conscience na ngai yebi ke naza clean nango mokili mobimba boko bando loba nga nakoki ko vivre te selon bino ba chinois vraiment eza jour à suka peut-être natanga kombo na bino na monoko nanga na mabe nanga na munene nanga na mabele solo nanga ya ngai na pesi mutu te. Et puis, on a envie à la taille, on a envie à la parce que comme on a une taille vraiment, il y a ma bête. Et on a vilaine, il y a soukate. Et les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Pardon, bon, c'est non, le banon, le banaka, qui est pour Nazaka, on a 20 minutes. Et les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Mais bon, les ici, l'on a eu nos vérités. Bon, tia Karine, n'a pas conflit, n'a pas tout, et belé. Pour votre information, Karine n'est pas parfaite. Moi aussi, je ne suis pas parfaite. Mais ça est fort, babo peser entre ma bena ma lame, na ki amitié, na ki moi na mobile, na famille, faut qu'on pèse toujours entre ma bena ma lame, ni nyeze belé. Ce qui m'a belé ke belé au tiki. Ce qui m'a lame le ke belé au zui. Nani bo fingité. Nani bo sambicité. Dernièrement, on a une émission, on a dit que c'est les Tantine Henriette. Oui, Tantine Henriette a sa erreur. Mais, bon, là, moi, Tantine Henriette, na vie à Karine, elle est qui erreur au Salaki. Bon, on dit que c'est les affi, bon, bimi, c'est qui est songi, yem tazo pansama kambo Karine libanda. Mais, moi, nana affi, a risqué qui mariage na pour na ndekona Karine. Oh, bino bozala quitter. Bon, comme il en a. Pour votre information,
ngai na yebi buzz très bien na koma ngo pa na cahier de charge nanga et puis nga na bangaka eloko te po bozana eloko ofinga eleka misatu te poso kofinga na elongi mabe yanga ata na ko changer yango te na koma kitoko te non tikala kama beti mkono okufa na ko tia kutata choko te po esa ngata mwa aza mabe me pembe na ebundela ke te na ko zaka mundu makasi o mundu salite o non zaka yango na ko zaka mukuse kwa kibuki po bozo na bino 4 makambo finga ngai te mengaso mina bando Suisse abino motema na ko sala ngo boko msanga star na poso ko star te na yaki soki pe YouTube te pona ko koma star ngana yaki YouTube te pona ko koma star na yaki te pona bana ko finga na batu na lelonga na za mama bomoni lelonga ni na za bo na za parent na za funa pesa mwana nga éducation. Et moi, on a à 3 ans, dans 5 ans, dans 2 ans, dans 3 ans, on a comprendre moi ma communiqué et un jour on l'a été à côté de la maman nene parce qu'on a qui na maman Karine pour na bateau yo ba monaté. En tout cas, bo eda kabato et non bo panza kabato. Bo tika ko lukela Karine binemi e belé. Mutu alingaka mutu alukela ki binemi e belé te. Parce que t'as oublié bo tanga binemi nene ya jalouse. Bo benga jalouse. Jaël jalouse. Afilora songi. Oyo boy ngai nene ya. Na ko condamner Karine te parce que na yebi combien de fois ayebaka te et combien de fois na meka ko benga batu pona te batu ande ba finga bino eza yete ayebi na ite. Et soki ngai ki camarade na ngala Karine ezaki ya likolo na ngala kanteke yepe mutoti na bino po bosela nga émission wana. Mais conscience nanga eyebi ke eza yete bosala kango na ba intérêt ya ba vue na bino na makambu na bino. Mais c'est pas bien ceux qui beaucoup aider Karine beaucoup misaye zoba na bino te. Oui le beaucoup epesaka eza toujours na likolo o esengaka. Mais bon confondre batute bo pesaka Karine et non moi. Beaucoup ebisanga te ke nene a solola kana babinemi ya Karine. Ba wona la nini? Babinemi ngo obino bo komisa ba wona la nini? Ezaka bino ba fan yo na moko za na 12 comptes. Ah oyo za fan na Karine kuno za fan na mutu mususu. Oya o sonde awa po ke le komema matu mususu. Donc ngai nene ya boyeba déjà. Nako banga ka bino te. Nako yaka ko senga bino te. Et pour votre information, naza riche te mais na débrouiller vie na bien. Nazanga ya ko liate, nazanga ya ko melate. Donc na kozala lèche bots na binote. Unga funa saka makambu oyo ba chinois ya Karine bazolinga. Non. Naza ba genre ya ba camarades wana te o ata camarade nazo sa mabe yazaka wana oui. Non. Enga nenea naza ba genre ba camarades oyo te bozaki ba camarades po muninga azui succès makasi okomi complexé na ye. Non. Naza ba genre ba camarades wana te. Naza ba genre ya ba camarades oyo soki oui eza oui. Et puis nga nene naza ko solo na Karine te. Soki botali na chaîne YouTube nanga parce que page on a fongo yango Karine te. So botali na page YouTube nanga avant to solo na Karine. Ata titre kombo Karine. Ata kombo na yele kata mutaye na chaîne nanga. Naza yebisi makambo Karine te eza na bien eza na malamu. Et pour votre information, pour vos loba à partir de makambo Karine et libala Karine, nga nene na tika ko vanda na Léon te. Un moment so bosa makambo boko zala fo bobo cheka ngoma yele mkie. Po za lo yenge mass moko zo memana. Ya wana bo memana mino nyoso non nga bo bangisa ngai te en tout cas. Ngai nene na ko lo makambo Karine ya libala Karine te sans que Karine ayeba. Ngai nene ya noko yo balikambo Karine te pona lo balikambo Karine ezaka ba débat pona linga kana ngai te na linga kana ngai te na yebisa ke batu no bazaka na compréhension ndenge mususu na koloba a bango bazu yango b et na kolinga te vraiment boye ba ko respecter batu boko tsaka batu nyoso na lo moko te
Et je suis loin. Il y a cause à la jalouse à Karine. Na cause à la jalouse à Karine, les lotés. Bon, on est dans un temps la makolo. Beaucoup excusez moi na ça avantage. T'es pour mon angati dans un film et loco. Toi avec Sabino et loco. Moi que non na ça langoté. Parce que bah bien matériel na ça anti na kolobe langoté. Bon, mon angati na film et loco. Tant dans un coup temps la makolo. On a Karine à Kinshasa. Pour votre mosso Karine à Kenda Congo Mikili. Après 2 mois Monique ezo simba ba code ezo ya abenga ba mona ke Congo Mikili. Na Kenda ka jour na kima na mais c'est ça vina yo eza vina ngate. Donc ce qui il faut convier eza ki er ya on a que $10 eza passe n'engena na envier na moment wana nanga kina bandoluka ba clash na moment wana. Et ce qui na sala ngo na moment wana te na moment oyo na yebi kozwa 1000 francs ko comme ça ngo 3000 francs na ko sala ngo te. Donc, bino na ye koza na ye ko ma star te na YouTube. Na yebi ambition ni na zanango. Et botianga na lomo côté bato ba fingaka. Botianga na lomo côté bato ba ko banda ko sa ba clash. Soki boza besoin ko sa ba clash, botela pa ba YouTubers bien. Boluka bango. Nazana tina ya ba bêtise te. Et Karine a ça la vie na ye nga na sa vie na nga. Avant boya ko ça la batu ba mission batama yele fo bo luka penza boyeba. Vous pensez que ngai nene na ko sokola na bongami pona yo lo balika moko contre Karine ce qui compte tant to soana ki batu tile bo luka boyeba ce qui to soane la nini na za otambola kala batanga YouTube tie wana tontine na tie ya on a épinglé ceux qui n'a besoin na loba mabe ya Karine tona sa lebe mission na linga kanganga no yeb sabino na yebi ko sa la buzz ona bato ba sabino ba ke nene am tazaka otinda Karine nene am tazaka Karine loba boy no wanga na te eza makambo bele pe na tinda ye mais résultat en les amis ezaki âge. Elle est logée plus de 30 ans. Non, quand ça a acheté dans 25 ans. Elle est logée plus de 30 ans. Elle est là. Je suis responsable. Na niveau nanga. Et na koninga te ben koni ba diriger nga. Ou ba bisanga ke nene. Ngai na zona bateau na solo na bango te okari na solo na bango chaque jour. Pe na yebi ke ba solo la. To sona Karine nene na oyamba mutu bonesi ayamba so bosisi bo sola nanga na koza na mutu nanga teke Karine no sona mutu na obomanga non non un moment faut bon arrêter il faut vraiment bon arrêter na lingi na ngai te bomoni bozo pesa makambu enga na zona posa ko zo makambu te parce que au moins ceux qui na ki mutu sa buzz. Mais nga kina bando sa no yeb sabino na mubato ba yebi nga ba yebi boto na ka bato na ba journaliste na ba yebi s'il te plaît benga nga na numéro ya orange ko benga nga numéro OT bato ba yebi nga penza so na sa buzz na ko to bando sa po nga ba inspiration e yaka na ko vanda ka bo na raisonner teli kambo ndeza bo funa ke bango bo funa do babo mais tant eroyo naza parent ero na makambo bela ko sala et naza wana te pona ba insulte so bolinga Karine aza mami na bino na koyaka wana te pona ko kabola bolinga bino na Karine na Karine to ba lesbienne te toza mwasi na mobali te o comme privé nanga mais bozo balusa malobati lelo comme sunga linga te Karine na bato. Quand Karine a loba na équipe nationale mobimba si l'autre doit qu'il nene wala sinta sali nyoso pa loba banza bango nyoso bino nde boza boye mutu moko te na bi bien mutu mbonko te akoyebisanga ke nene avanda kinanga aka kotonga Karine pa nanga azate tolongoli ba base internet tolongoli ke po batu basala ba vie batala bino Pour votre information, moi 2 ou 3 ou
kaka makambo Karine na loba po asenganga na salango et na salango toujours na difficulté na talaka likambo te ça boye bato ba kanisa boye te tenemi a montre que lobi olobango bien lokwa sa camarade nanga na nzimi service na ye yango temu te ko bimisanga zoba yango temu te ko permettre na bato na yebite ba finanga non bolekisi mais eloko bo sa erreur mutu na mokili azaka na bato na ye mutu na mokili azaka na bato oyo ke ozalesi yo beta lisolo na ye na moni bato mutusu bakomaki wana ke po na tangi nene osa nyonso po ba photo wana bi ba photo na zana na téléphone nga depuis le 1er mars na bimisa te pe pona lobelango po Karine Nzimaki et arrêtez bosunga ka Karine bosunga ngate sans orgueil nazana ngana mutu te banda na banda YouTube na senga eke nene ya ne mère ton père tindana nga $20 non ngai nebi kola muka 5h kokos ko ananga na côté kata mapa pour la respect na nga pour na dignité na nga pour na kokana nga ko senga te pour na banga wana senga mutu apesa ngati na yoka soni et ba chinois ba mauritanais ndeka Karine alobaki bo edenga bo lobi na tanga ka komba mami na bino te nga na esi bino na kotanga ka lisusu te juste ka pour na ko éclaircir bino moi 2 ou 3 fois na tanga wana po ezaka na demande na ye donc denga moko naza na tenter poso bobanzi kotala YouTube na ngato na bandaki yango tozo sola te boyoka ta te titre boyoka te na yamba invité moko o a clasher ye to a chrétien ye te barosa faux amayele na bandeli bien naza na photo wana depuis le premier na loba ki yango po Karine asenga nga na loba ngoto nesa na émission pour papa Freddy Vegas to yoka na kina na loba yango parti wana parce que zaki makambo eza vrai ya kokosa te e bato muso balo ba kenene na Karine basali buzz e po Karine na loba bongo ki aponi ba chinois non nga na kosa buzz ya makambo ya koswana te naza na 30 ans mata e naza mukolo anglais et na ki mukolo na ngai na koza wana te po batu ba fanatique ya muninga na nga ba diriger nga ngai te en tout cas bozo taper à côté et pour votre information nazali boma koleka Karine botu na pas Karine bien menga na metaka toujours l'intelligence dans mes bêtises même ceux qui toza 20 toza bêtises bato ba comprendre te bano bosa na bango bêtise mais o sango na mwa ndenge moko bo et ngana Karine to swana ka presque chaque semaine bo mona ngate na ya ko expliquer bino ke to swana ki so bo sele vidéo bo signaler non le pendant 20 minutes et puis non kata non na yate ke to swana na Karine lobi to na vandi na bato mo bo te to swana Karine na le ko prouver te en fait naza wana te on a prouvé batouke na lobela ki Karine non là c'est pas moi là c'est pas moi je suis honnête soki likambo za aso na sepe na likambo te na sepe na likambo te et soki na compte ki na live na bino oyo Kofax asalaki parce que na discutera toujours na batu makambo oyo na tangi komba jai na tangi komba batu na tangi Pamela bonso atangi parce que batu nyoso ba condamna ka Karine eloko moko Karine batu na yo basaka ba émission bazo finga batu oloba keloko moko te na esa bango ke non Karine atinda bango te parce que batu nyoso benga bango nanga na téléphone azokangela bango azopekisa bango okomona ba continuer kaka ba nyoso te nene ya Karine atrika batu na bité et lelo tanga komi na nga yango na lobi na bino pour na yebi Karine yango na ko kanisa te ke Karine na trekenga na batu na ye po ba finganga non
nakoloba ngo te nga zaka te poto na beba na mutu o moi mes attentes mo eza ata na yebi ke likambo osali te na lobaka ke osali po bato bayina to bakotelanga non na deje nyota so na linga ba vi na nga na sango na YouTube Facebook e futaka te so na linga ba vi na nga na sango na YouTube et soki na linga ki buzz na nga na ndo sango na YouTube et je vous dis na yebi ko sala buzz na yebi penza ko calculer ba anglais na yebi mais non ça on a 40 eza sonite quand tu n'orientes non benga au côté en ligne so moi numéro 84 ezanga non ko ça buzz na 40 to soit dans la mise à bateau et ko ça la soni to yebani ya la gomme to yebani ya Amsterdam na des soutiens kaka des caleçons lelo to koli to comment ba 10 francs et to kabona pour na bâtiment oyo ils ont maîtrisé te onga na yebité non là vous tapez à côté. Karine elle a fait son choix à poni ba chinois boza ba fanatique na ye et elle a fait son choix et nga na ko poni la Karine choix na été naza makangwa Karine te na ko poni na ko sa la jote ke Karine tambola kana muto mais lelo ba o ba ke nene o kaboli Karine na ba nyonso non bato wana nyonso Karine soka zuba problème ou azubi nemi mais bon lobaka nene yango ndakenda ko lukele bato po ba solola le langage est changé non boza so on taza moi si foza moi si so ça mo bali foza mo bana vie foza ka tout droit na vie ko ça ka makambu te po ça bato plaisir bato mokili non nga même maman nga so sali mabe na ba te wa maman nga melika mbo sali za mabe et si je fais ça à ma mère et ça te pour la fanatique ya camarade nanga bako zoba nga non bako zoba nga te nakoyaka kosenga bino te en tout cas bo excusez nga nakoyaka kosenga bino te nga naza Karine te même ba mapasa basalaka makambo ndenge moko te e ndenge bosala Karine ngai esalaka nga pasi te esalaka nga plaisir parce que Karine na vie fo azwa nga fo nazwa afi fo azwa Wadol fo azwa Pamela azwa po moteur mabe ezala te Yvette et tout consort e bozolo bakende ni ata bona binemino sa Karine bawela nini mobali mbongo toka bino bata YouTube oboyaka na basango dernièrement on a fait une émission par Mike Lokamba bato babenga Gloria nene ya lobby yo ce que c'est pour kala na Gloria benga na Gloria dans l'émission na 4 des parties na Gloria tala tika nene ya chance na yebi so na yeba ki otelenge na zo makam na premier degré bato babenga Pamela pourquoi pour se comporter comme boy mingi na yebi so ko zakabata poto to ya Kishasa est-ce que on a bien nini zakaba mona bato bakabwana so bolinga Karine bolu kele binemi ebelete parce que mutu so comme na binemi 100 mutu mususu o bino bozo calculer akoya ko profiter abi kaza binene enemi na e o kuna enemi na e aye ko profiter et pour votre information nakotika naka ko banga bino te bomoni tetu nga nazalaka tetu mais na bandaka mabete nazalaka na lingaka naza toujours na raison na lukaka nazala toujours moto aza na partie ya faute te e bato nyonso bavandana nga na Karine mare Karine akamara nanga soki asali mabe na relaxation ke te Karine te osali mabe bato mosuku nakende osengele ti pardon te bolimbisa ekre me bolekisi nga naza mokala Karine te naza nani te nga naza nene ya kelokelo lelo ekosa penga na Karine ki camarade esili pour du bon mais naza ba jara batute oyo asanganaka na bayinya mutu soki na mutu na babebani non nazaka chaque jour na Karine na téléphone na kozana Karine na téléphone na Karine na sa émission na sa na Carmen Odia na kozana hypocrisie te na solisa bango na sima mutu konga Karine to na la sabata mo kilike ke to so la raté tandis que to so na kuzu là c'est pas moi moi je suis néné à Kelekelo et je suis vrai donc en tout cas koto wana ekosimba te
na ke bokotisa bato nyonso na lo moko. Non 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 non. Esimba te. Ngai bokokotisa nga na lo na bino te, bokotisa nga penza na lo na bino te. Nakolinga te, nakolinga te, nakolinga te. Allô? Bien. Te, non rappelé so ni ngoko tate non rappelé. OK, non si ça s'y contente. Now yamba kaka 5 personnes parce que Lazare vraiment busy, il faut n'abima. Allô? Ma chérie. Oui. Nala ngala lo banoka azano tranquille. OK, merci beaucoup. Zala tranquille. Zala tranquille. Ko silikate camarade Karine aza camarade na bumwana. Karine peut-être azo koka ko gérer ba nani ba fan na ete elobite ke na Karine bobema yo moko lobi yango bien na Karine bosi boswala bokanga ba binemi bobongisa. Donc ko lingate ke o kanda elobisa makambo ebelende kunanga mwasi moni bino moko bolobaka internet eza église te oyebi ke na kati internet na ba demo na ba nene bako pousse te koloba makambo so kana ke oloba te likola kanda ndeko nanga. OK, merci. Et botika komona ba démon partout. Et so botani na ba démon na bino wana. Na ndenga mabete na zana nga neloko ko envier mutu te. Bon mutu a sombi Range Rover na sachet na internet azate. Nga au moins na ya internet na kimbambala nanga. Nga au moins na banda ko kende Chine depuis 2013. J'avais quel âge? Eh wana nazaka jalouse te. Le on a commis jalouse. Non. Élévation en Karine et ko sepeli saka nga toujours. Parce que ceux qui a bien, nga pe non za bien. Ceux qui nga za bien, yé pas ozala bien. Naza na eloko oyo ko déranger nga ité. Mais bon, tu as un bino. Oui. Oui, c'est. Connexion est dérangée. Donc, Naza vraiment ni papa. Ce qui bon linga bossa ba polémique. Bolongolanga. Na ya internet stepo na ba polémique. Et ce qui Karina lo bandaka na mutu tel te, nga nene ya. Naza obligé te yokamisa mutu wana ennemi. Non. Soki naza muninga malamu, na kosala nyonso, ata baroza ba pire te, baza quand même na possibilité ya kopesa na ka bonjour. Parce que na vie to ebi muta ko edo lobité. Vie est trop compliquée. Le Karina cause na sommet ya mokili mobimba. Allô? Allô? Allô, oui, maman. Allô? Oui. C'est bon, Kata. C'est bon. Okay, non, Kata. C'est bon, s'il te plaît, Kata, c'est bon. Allô? Allô, bonjour, Dan. Bonjour. Aux Andiens, au Kati déjà. En direct. Ah, nous avons bien été téléphone. Allô? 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 Allô, Néné? Oui, bonjour. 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 Allô? Allô, On est en bonjour. direct. On a bimi na libano en direct. Oui, dans en direct. Allô? Dans en direct. Oui, nalingi na lobakaka. Bonjour, nalingi na lobakara ina pesa conseil dans les Loba na yoka o. Allô? Nazo yoka yo. Oui, nga lobi boy nene ya. Oui, na lobi boy. Lobi ka bosala ki live na Karine.
Karine ayoki pe la Chine mobimba ke botika kombo ya Nenea. Biso pe la Chine totiki kombo na yo Nenea. Mais lelo so sali live yo bongo na biso. Tozaka famille te to bongo na te oza moninga Karine. Tozaka famille. Tanti. Bezanga kate na kati ya famille. Nasali live pona finga mutite. Silika kilo. Oui. Olingi te. Non. Chine pe eyoki. Te eyoki te, Zela. S'il vous plaît. Yo moko yebi Nasali live parce que batu ba continuer qui continue de la ba message. Yango wana lenga ki na éclaircir batu mbala moko. Que nga nazamuka la Karine te. Nazamwana musala Zela. Nenea, la Chine toyebi ki oza mwa musala na ete toyebi yango bien yo muto kocha ye toyebi yango bien. Omoni la Chine mobimba ina ete toyokani pe bien kombolo to kotanga ngo te. Mais il fallait pas les losale. Madame, merci. Nasali live pour na refinga te parce que ba continuer à continuer à ba message et live nanga eza na deux côtés. Tango bozolu ke la bakari babinemi partout. Boyeba batumsu ba ngakete. Ba benganga. Nene ya lo nako ba na supporter non lobate. Troisième fois, quatrième fois, cinquième fois na mutu moté mezali bendete. Po batumsu ba ko benga penene te kari noko so mo yepe mto triquer à cause à partir de la confection na cessé. Malgré na yebi ke kari na sala ngote. Parce que débat oyo na débataka na ngona batu ebele. Na soin la kangona batu ebele même bato kari na sama ba rankinte. Yenge mutatinda apat ba finga bino batongo ba yoka kana bango te. Mais tangu lelo komelinga moko. Et comme il pourquoi? Pona nzima ki ko balikamwa kari. Dona ngina bima zoba na service o muninga na asenga kinga, ngina bima na zoba. Non. So bo finga bato bo message ko finga bango. Allô? Allô? Oui, bonjour. Déjà na compte qui na live Kofax. Parce que yende mutasa ba polémique ming pour yende ça ba émission de 12 heures du temps à 12 heures de temps pour la kotika bato ba finga bato. Maintenant komelanga oza ndeko na ngai, oza sœur na ngai, eza ba chinois na demande ba chinois donc ceux qui yo Kofax bato ba tindi o finga mama bato. To tata bato to tia mutu mbeli. Le quoi oza chinois ba sengo ke chuba muto mbeli to chuba muto melam na ni tela muto poison. Boko sala ngo popo ba via batu po na likambu moko boy. Non. Non. Allô? Allô? Oui. Allô, bonjour. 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 En tout cas, vraiment, dans Zolanda, à partir il y a Congo central. En tout cas, vraiment, c'est le conseil européen, ça y est, en privé, Bossola. Kocha boye nini, kocha boye nani nini, la public boye, ils a bien dit. C'est que avant de condamner que notre public, il faut que Bolanda. Ça va faire presque 3 mois. Bah chinois, 3 mois que depuis l'année passée. Bah finganga, je ne réponds pas. Na seka kakutu. Na seka kakutu moi so batindenga ba live mto obenganga awa na bobenga kaka na WhatsApp. Na seka kakutu po na mona ke aiza nango batu na ye. Babi na tcha songi entre nani na zonga nani. C'est bino boye bingate. Muto ayebinga ko bana otekenga no ko tcha songi. Ponga na banga na mutu te. Omoni nga bokoza boso bo finga ngani bata YouTube ba finga batu botu na no bien. So bo groupe no leka. Mais so na yebi pa na uso to kutani nga no telemaka to silana. Sans caméra. Allô? Allô? Allô, bonjour, Nenea. Bonjour. Allô? Oui, non, yo ka maman loba po no linga na kata. Muto benga nga na appel normal, boti ko benga nga na appel normal. Supporter succès te.
bina sa bêtise na yeba okata bobenga ngai te po bokata direct. Maman va benga minga pese nga conseil na sala te mais maman il fallait qu'il na sala parce que nga zaka hypocrite te. Moi je suis pas du genre que na banda ko kanisela mutu mabe ou na banda ko se méfier na mutu. Mais na kati nanga nenga kana isa bino na kobanga bino te. Pona solisa X ou Y mutu moko ta sombela nga lipa. Non solisa mutu nyonso na lingi. Et ngande ne anaza songi te pona na mutu akotonga te. Po batonga toujours na intérêt moko boye. Poso na otonga ka pona naza ki camarade Karine. Karine abanda kotanga kombo na ngando na banda na YouTube te. Batebele moi bato mukie oboyebi kombo na nga bazaka na YouTube te. Wansi na saka ki songi po ani. Po wana bango no bazaka na kin aw bazana na succès ko makasi bazo kita bazo mata. Na sala ngote e no yo sango lelo te. Vraiment ba chinois ba fanatique à Karine kutu mami na bino asali penza choix entre na bino aponi bino. En tout cas c'est une bonne chose. Alors qui c'est bino que alingara bino ko leka mokili mobimba que sans bino sa vie n'a pas de sens. Nga bobo na kombo na ngana munoko na bino Nazan a besoin de succès. Pendant que ça, même pas tout le monde a baillé na bonga te. Karine Azana ceux qui 180 combien d'abonnés wana. Ba tout le monde ba ngate na ni nene Azan ndenge nini. Teke na ko s'abonner na page ni ezala ka bongo no yeb sabino. Donc marabo boni nga bossa on a comment on a cahier de charge. Na yebi ndenge za ka kali kam bat bakeno boy. Yo fo sa ngo boy. Yo fo zonga na ngo boy po ekende boy. Na yebi. Donc, le quoi na yebi na kokokatenga na Karine to ko matina niveau wana ekoza la soni. Ke to ko matina po na za mutu. Lelo batu ba benganga. Batu so ba linga Karine te. Ba benganga. Non se batu no se ba ko mena ba mo na zo saka lol. Lol no lo belo te no zo saka lol. Lol. Parce que motema mutu mutaye bango kanzambe. Mais nous avons sûreté à 80% que Karine Ortine d'Abatouba Finganga. En tout cas, wana, pour le moment, nous avons changé ma candidature na wana azate. Mais, na kolinga pete, batumoko bachanga musapina lisu. Pour la moutou, l'homme de cause à ebisingate, ça n'a encore boya. Mais tout ça, batou le cœur de l'homme. Motema et lembaka. Donc, non, il m'appelle la souka et puis nazo katananga. Allô? Allô? Oui, maman. Ok, nakati maman. Ok. Bon, bye bye. Ouais. Bon, bye bye. Ngana Karine, tu as un problème. Ngana, un problème na YouTube. Karine. Au-delà d'être mon ami, comment le quoi sœur maman. Et pour votre information, nga et que déranger nga te ce qui Karine a promis ba chinois kenga. Te wana za grande peine aye. Ba ko ta ba sa ni saka amitié na musala te. Poto meka ki ko sangisa makambo Karine na musala yangwana esali ke boga felenga. Je m'excuse. Je le regrette sincèrement que pour nanzima ki ko lobali kambo Karine moko yangwana esali ke lelo batu baga felinga et bochango na mutu na bino na ko ya ko vanda ko lobeli kambo Karine te ya mabe ou ya ndenge ni sans que ye ayeba non à part lelo pour lelo même ye moko benga téléphone depuis tango na boya to yambe po nebeke to ngak to beba na mabe et to beba na pona m2 batu mo ya monate ngape na monite m2 petit to kufa to mona na to mona ka batango te. Vraiment, na boya ki ko yambe journée mobimba, on avait que to ko bebana et toti ka ton à ton. Karine da poni ba chinois nga et choqué ngate parce que wana za musala na ye basangisa ka musala na ki camarade te. Poto sangisa ki camarade na musala yango wana esali ke lelo batu ba finganga.
soki na boyaki nango kota ba relation na ye ou na boyaki nango ko lobela ou ko poster vidéo ya anniversaire na ye wana parce que tout est banda makambu ya anniversaire na ye ngai nazaka kuna tete ba filmaka téléphone nanga te mute filmaka donc soki na boyaki nango ko poster vidéo wana mais peut-être le on a gardé respect nanga pour ndimaka ko poster vidéo wana pour ndimaka moi ko faire comprendre batu o camarade nanga a expliquer kanga yango wana ebimisinga ridicule na miso ya batu. Et je le regrette. Et je suis vraiment désolée. Sincèrement, je le regrette. Et je suis vraiment désolée. Et nakobandela kangoli susute. Ngana Karim Torosola en privé. Et ma kamene ya YouTube nanga. Et ça démonte. Donc na osa le quoi est comité. Le quoi na yokité. Le quoi la s'occuper n'unité. Bye bye.